Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ekobala nzimbo tepe boyi malamu na manaka Kin Live bansango na mukuse yango yo mokonzi ya mbula matadi Judith Suminwa Tuluka abembuki jeudi oyo na Dubai na ntina ya kokutana na bakambi ya DP World, troisième opérateur portuaire mondial, na ntina ya kolandela projet ya port en eau profonde ya Banana. Premier ministre ya kala Matata Ponyo Mapon, Christo Globler, P.D.O. Gracias Mutombo, bazelami lundi 14 avril 2025 na cour constitutionnelle na ntina ya likambo ya moyibi ya misolo ya mbula matadi epesamaki po na misala ya bukanga lonzo naufrage na fleuve Congo na ngambu ya Équateur koleka motango ya 100 batu bawei badepute nationaux ya Équateur basengi intervention ya bureau ya Assemblée nationale na ntina ya kotinda équipe d'enquête pona koyeba na mozindo maye mazali à l'origine ya likama wana sima ko contrôler ville ya Kinshasa école RDC Afrique pe mokili toyaka liboso na bino pona otalisa manso tokutana kinango ignorance à la terre moko na moko ayeba boko be masolo nde tolobi Kin Live magazine proche de Kinois. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Papa ba mama bana ya Congo démocratique mbote bipai biso bozuli baku ya kolanda manaka Kin Live édition lelo ekofungwama na bansango oyo. Mokonzi ya mbula matadi Judith Suminwa Tuluka abemuki jeudi oyo na Dubai na ntina ya kokutana na bakambi ya DP World, troisième opérateur portuaire na mokili. Ezali na ntina ya koluka ko booster projet ya port en eau profonde ya Banana oezali stratégique pour le Congo démocratique. Beaucoup tani oya mutuya ezalaki na ntina ya ko débloquer likambo ya port en eau profonde ya Banana oezali projet stratégique pour na ekolo Congo démocratique. Sima ya masolo jeudi oyo na PDG ya DP World na Dubai mokonzi ya mbula matadi Judith Suminwa Tuluka atalisi ete asili kolonga engagement ya opérateur portuaire munene o na mokili. Ce qui était important, c'est de montrer que la République démocratique du Congo, le président de la République à travers le gouvernement, sont vraiment en position de vouloir voir aboutir ce projet du port en eau profonde de Banana. Et c'était important pour moi de pouvoir rencontrer les responsables de premier ordre de DP World pour discuter avec eux de l'évolution des choses et montrer que nous, au niveau de la RDC aujourd'hui, nous sommes en position de pouvoir pleinement accompagner ce projet. PD World et Chama Kolotona Mbulamata de Kolo Congo démocratique Wuta décembre 2021 pe ezali na kobongisa que il y a 700 mètres et koyamba bamasua ya minene makasi koleka port oyo kosalama et kozalana technologie ya sika pe na capacité il y a manutention, il y a 450 000 conteneurs, il y a 20 pieds. Ils m'ont promis que si tout va bien, dans l'ordre établi, on pourra avoir les premiers navires dès l'année prochaine, 2026. Et donc nous allons travailler ensemble pour assurer que cela puisse se faire de manière correcte. Projet à port en eau profonde ya Banana et ici beaucoup qui s'est mis à vision mokonzi mboka Félix Tshisekedi pour l'encopé c'est le Congo démocratique infrastructure logistique moderne Tolobi Thibaut Koyoka. Union interparlementaire et bengami akopesa maboko na ekolo Congo démocratique na tina ya bokoti na misala ya résolution 2773 ya conseil ya sécurité ya Nations Unies pe bitumbu ya ndenge na ndenge bikolo ebele ebaki kopesa na Rwanda. Mbela ezali ya premier vice-président ya Sénat honorable José Kalala Wakalala na libaku ya 150e conférence ya Union interparlementaire. Liboso ya 2000 parlementaires kouta na 190 pays ya mokili o basangani na Tachkent, capitale ya Ouzbékistan, na libaku ya 150e conférence ya Union parlementaire
Premier vice-président ya Sénat, mokambi ya délégation ya ba parlementaire congolais na makita oya motuya, atalisaki bokasi ekolo Congo démocratique ezali kosala na ntina ya kobongisa lolenge ya kobika ya batu. Honorable José Kalala Wakalala alobeli mibeko o ezali kokelama pona ko garantir développement social, paix justice distributive oyo elati nzoto na nzela ya malakisi ya ofele kobota ya ofele pe couverture santé universelle na manaka PEDEL 145 territoire. Premier vice-président ya Sénat congolais a telemeli pe na libaku oyo agression ya ekolo Congo démocratique na Rwanda likambo o ezali kokanga élan ya développement. Mon pays est aujourd'hui pour une énième fois victime d'une agression extérieure injuste, cruelle et persistante depuis plus de 3 décennies qui ne cesse d'endurer les affres d'une guerre imposée, alimentée et soutenue par des pays voisins, en particulier le Rwanda avec son régime actuel. Pour soutenir son agression et saper les efforts de développement, de paix et de justice sociale que la République démocratique du Congo veut bâtir, le régime du Rwanda, qui s'est caché depuis des décennies derrière des troupes armées prétendues locaux, a vu ses masques tomber avec l'entrée au grand jour de ses forces spéciales lourdement armées sur le territoire congolais, notamment dans les provinces du Nord et du Sud Kivu, non pas sous prétexte de traquer ses compatriotes FDLR, narratif désormais inconsommable, mais pour causer la mort, les viols, les pillages et la désolation parmi les populations civiles congolaises. José Kalala Wakalala abengi union interparlementaire na libaku oyo yako accompagner ba effort diplomatique ya ekolo Congo démocratique na leadership ya mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi pona bozongi ya kimia na est ya Congo RDC. Il est démontré à présent plus de 10 millions de morts et plus de 6 millions de déplacés internes, nombre qui continue d'accroître au jour le jour. Distingués collègues, vous conviendrez avec moi que la paix et la justice sont les socles du développement social. Comment parler du développement et de justice sociale lorsque les viols et les violences basées sur le genre sont érigés en armes de guerre, lorsque les richesses du sol et du sous-sol sont pillées et vendues impunément sur le marché international dans une indifférence qui frise la complicité de la communauté internationale, comme c'est le cas dans mon pays. C'est ici l'occasion pour moi d'inviter l'Union interparlementaire à soutenir la résolution 2773 du Conseil de sécurité des Nations Unies, condamnant fermement le Rwanda qui soutient le M23, ainsi que les sanctions de l'Union européenne et des autres pays épris de paix et de justice contre les auteurs de ces crimes. Moussala Yabakel Mibeko pona bofulu kito développement social, paix, justice sociale, nde mama na likamboto thème et simbi 150e conférence ya Union interparlementaire. Tolobi Tiboko Yoka. Matata Ponyo Christo Globler, PDO Gracias Mutombo, Zelami, na cour constitutionnelle, na audience au Bongisami le 14 avril 2025, Nantina ya Likambo, Oyo Bazali Kofunda Bango, ya Moyibi ya Misolo ya Mbula Matadi, et Pesamaki pour la Misala Bilanga, ya Bukang Alonso. Cour constitutionnelle, Ebaki na ko confirmer Malengelami ya audience publique, lundi 14 avril 2025, pour la Bokobi ya affaire Bukang Alonso, Wapi ministère public, ezali kosamba contre Matata Ponyo, Christo Globler, P. Deyo Gracias Mutombo. Premier ministre Yakala, nabako akize na ye, bazali kolandela mapona moyibi ya misolo ya Mbula Matadi, koleka motango ya 100 millions de dollars américains, et pesamaka pona mosala ya parc agro-industriel ya Bukang Alonso, natina ya ko relancer misala ya bilanga, pe ko transformer site na bilanga ya Masango, pe bilona ya ndenge na ndenge na etuka ya Kwango. Deyo Gracias Mutombo, gouverneur ya kala ya Banque Centrale, ye afundami pona ko participer na ndenge ya moyibi na premier ministre na décaissement ya 89 millions de dollars américains. Boyeba ete ezali pona mbala ya misatu cour constitutionnelle ezali kolandela Matata Ponyo pona makambo ya bilanga ya Bukang Alonso. Pona ye ezali acharnement politique. Mikolo Miliki, leader ya LGD, député national Matata Ponyo, atalisaki ete likambo ya Bukang Alonso ebandaki po aboyaki kokota na union sacrée. Yambala mibale ezalaki na ntina ya ko empêcher candidature na ye na présidentielle
pe oyo ya misatu ezali pression pour na ba consultation politique ezali kosalama na présidence de la République. Moponami ya Maniema atelisaki lisusu ete régime ya Kinshasa elingi kotinda ye na exil forcé likambo oyo alingi te. Tolobi Tiboko Yoka. Nalobaki yango na ebandeli naufrage na ebale ya Congo mingi penza na ngambu ya Équateur koleka motango ya batu kama to 100 basili kobungisa bomoi kokisi ya ba députés nationaux ya etuka ya Équateur basengi intervention ya bureau ya Assemblée nationale na tina ete mission ya enquête parlementaire et bakokoma sur terrain. Selon bilan actualisé, koleka motango ya batu 100 babungisa kibomoi kolandisa mana naufrage ya balelier babengi Jados et salemaki na butu ya lundi 7 kobima mardi 8 avril 2025 na fleuve Congo. Likama oyo et salamaki na ngambu ya Mobenzelo koleka na wenze ya Maïta na ituka ya Équateur. Sima ya kozwa nsango ba députés nationaux membres ya caucus ya baponami ya Équateur na bokambami ya Joséphine Pacifique Lokumu bayambamaki mercredi 9 avril 2025 na rapporteur ya Assemblée nationale professeur Jacques Njoli et Sengeteli. Bokutani oyo ezalaki pona baponami ya Équateur kotalisa na molobeli ya Assemblée nationale likama po ete bureau ya Assemblée nationale etinda mission parlementaire na tina koyeba na mozindo likama yango. Un naufrage, un accident qui vient d'avoir lieu dans la province de l'Équateur. Aux dernières nouvelles, on parlait déjà de plus de 100 morts. Et alors, nous sommes venus chez l'honorable rapporteur de l'Assemblée nationale pour l'alerter sur cette catastrophe qui vient d'avoir lieu dans la province de l'Équateur. En notre qualité d'élu de la province de l'Équateur, nous sommes venus l'alerter pour que l'Assemblée nationale, comme représentation nationale, fasse quand même le nécessaire pour la solidarité nationale, pour apporter assistance à la population. Rapporteur de l'Assemblée nationale Jacques Njoli ayokaki babianga minaye na bokebi pe alaki ko komisa plaidoyer na bango na ba acquis les droits. Nous pensons que si tout se passe bien, l'Assemblée nationale pourra dépêcher sur le terrain une délégation composée des élus de la province de l'Équateur pour aller porter assistance à la population sinistre. Délégation ya caucus ya ba député ya Équateur babimaki liyangani na Elikia Kolandisama na biyano ya rapporteur ya Assemblée nationale boyba ete simana bango professeur Jacques Njoli ayambaki vice-gouverneur ya etuka ya Équateur Thomas Baende Ifaso. Tolobi Tiboko Yoka. Sima ya bokoti na misala to effectivité ya bomati ya lifuti ya soldat congolais, vice-premier ministre ya défense nationale Guy Kabombo Mwadiamvita alingi kolandela fiche de paye ya ba soldat congolais Tarantina aibaki na kolengela liyangani na bakambi o balandela kalifuti ya ba soldat pe ba banque wapi ba soldat bafutamaka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Inondation na Engumba, Mokonzi Kinshasa, cardinal Fridolin Ambongo Besungu, asalaki visite ya réconfort pe ya solidarité na ba victime ya inondation bazwami na quartier Ndanu na commune ya Lumete. Mikolo mitano sima ya inondation esalaki makama ebele ndakisa kufa ya batu pe bongo na bongo, archevêque métropolitain ya Kinshasa cardinal Fridolin Ambongo akitaki ye moko na terrain pour kosala évaluation ya makama kolendisa ba sinistre pe kobenga bakonzi ya kopesa biyano na lombangu elongo na ba membre ya communauté catholique pe ba volontaire. Cardinal Fridolin Ambongo abandaki visite na paroisse catholique ezwami na quartier Ndanu oyo edinda na mai pe kino lelo mai esili nanu te. Bilembo na yango etalisami na ba mur oyo ebebi ba potopoto pe ba bien immobilier oyo ebebi makasi. Visite ya cardinal
ekobaki na babalabala ya quartier Ndanu wapi bandaku ebele ebukani misusu nyonso misusu ndambu. Sur place, Cardinal Ambongo asololaki na mabota o bazali kaka na bisika likama ekomelaki bango oyo babungisi nyonso batelisaki yebwale na bango. Komi Roma mokolo mwa poso pe na après-midi na bandi kozwa basango ya mabe oyo bandaka kuuta epana bino awa. Ekomeli ngai kuna na Roma pe mwa ndambo ya misala nakendeki mpona kosala nalulaki te na tika yango nazonga na diocèse nakomaki lobi awa na Kinshasa naleki na baparoise ye moni pasi mingi anda na paroisse oyo ezali pene na bino awa Saint-Bernard toleki na Sainte Trinité pe toleki epa na bino awa oyo tomoni na miso ezali pasi mingi mawa mingi pona mabota pona bato bayi bazangi mwango mwako kende esika mosusu pona kobikela lokola bino bozali awa pasi eleki kasi po ya lelo na yende kotala bino pe kobondo mitema mia bino okombo ya Nzambe. Visite oyo eyambami malamu na population oyo bamoni mokonzi ya yambo ya Église catholique kokita na terrain pona kokabola pasi na bango. Basusu bazali kolika ete mobilisation oyo ekoningisa bakonzi ya politique na ntina ya prévention ya malamu pona koboya makama misusu. Boyeba ete na bilan actualisé ya inondation oyo 43 bato babungisaki bomoi, 46 bazali na l'hôpitalo pe koleka 2000 sinistrés. Tolobi Tiboko Yoka. Débauchage na ba consultation politique au ezalaki ko salama na Ekolo Congo RDC. Président national ya AGECO Jean-Calvin Bousso atelemeli yango pepo na ye ba consultation wana ekobota mbuma ela mote. Peuple congolais, bureau politique ya AGECO l'œil et l'oreille du peuple, parti ultra-kabiliste et Tindingai Ndekonabino Jean-Calvin Bousso na ya ko dénoncer théâtre politique au ezali ko salama na mboka na biso sous prétexte ya consultation. Bande konangai régime o ya ba jouisseur ezwaka eloko moko sérieuté nyonso basalaka esukaka na théâtre yango boza komona lelo ata bayeli bango mbwa taba balatisi bango be sharp ya FCC bakoyamba bango. Pourquoi? Parce que soubassement politique ezalité, soubassement juridique to moral ezate nyonso pona bango eza légèreté bazo bosana ke peuple congolais azali préoccupé na makambo azali victime ya mégestion na bango azali causer la solution pour kimia ezonga na mboka penzala na bango esila stabilité ezonga na mboka oyo bango bakutaki na mboka nini oyo bakoyi kolobela gouvernement ya union nationale esika oyo absence totale ya cohésion nationale ezali. C'est ridicule. Il faut ezala kaka régime ya ba jouisseur pour na sala yango. Crise politique na mboka na biso kombo na ye monsieur Félix Tshisekedi Tshilombo. C'est lui la crise. Yé mutazo couvrir ba détournement comme officiel a la biso rétrocommission. C'est lui la crise. Démission na ye ezali solution ya crise. Peuple congolais c'est le moment. Toza la bomoko, to bengana Félix. Il n'est pas le seul Congolais. Ba Congolais toza ebele, mosu soit remplacé pour qui miezonga na mboka. Toko continuer ko zala humilier na monde entier boité. Ça fait la honte. SOS na Kin Live ya lelo, Pasteur Raf Munangai Luanzambi Mokambi ya Église Mission Sans Frontières pour Jésus, armée du Dieu Tout-Puissant, Oyonda Kunaye pe Église epelaki moto na incendie asengi lisungi na batu ya motema bolingo. Bonjour Kin Live, ezanga Pasteur Raf Munangai Luanzambi na bengi bina parti à terre jaune na Sele juste après Karseta. To koneta ki incendie eziki sinda kunyonso église pe za kase place na lupango
biloko nyonso église ezalaka na kati ya ndako bainstrument bakiti biloko nyonso eziki ndako nyonso boyi totikali basinistre toza loger quelque part. Alors yango to lancé vidéo oyo po ete bato nyonso ya malamu esika bazali basunga biso po ete en tout cas toza na incapacité pende ya kono reconstruire. Merci pour votre compréhension. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Koma kola lopango na $1500 ya pamba kasi kofuta be $500 mosusu kolanda moke soki po lingi okoma patron ba bus ya sika 00 km ezali kopesa na nyongo na président Ziko Mukanga. Bolingo ya Congo pe ba Congolais ndezali ko caractériser l'action sociale pe philanthropique ya président Ziko Mukanga makila Lumumba o alingi ko mona lisusu locataire pe mobola te na Kinshasa. Koko makolo lopango ezali lisusu lixité pour président Ziko Mukanga a soldé lopango ya 20/20 na $1500 oyo kuto kofuta $500 ya pamba mususu ekolanda moke tala ba kinois pe ba congolais o batimba na ba quartier Mukanga 1 na commune Ntiele pe quartier Mukanga 2 na Menkao na commune ya Maluku pona kopona lopango na ye grâce ya opération koma kolo lopango awa kotonga ndako ezali na facilité po nyonso eza sur place ba dépôt ya ciment ba dépôt ya mabaya ya ba barre de fer ya ba tol pe ba forage pona kozwa mai ezala ba groupe électrogène ya mbiji pona kosunga misala na bino etambola na lombangu nil par ailleurs na quartier Mukanga de paysage ezali awa lokola kaka na Ottawa na Canada mopepe kitoko mokonzi ya bawewa nyonso ya RDC amemeli bino opération koma patron ba bus Mercedes Force ya sika 00 km ezali kopesama na $30,000 ya pamba kasi okofuta be $10,000 mususu kolanda moke moto ya 2 pneus na $1,300 avance $400 moto ya 3 pneus na $4,500 ya pamba avance $2,000 ozwi moto na yo mususu kofuta moke bongo pona ko améliorer social ya population Ziko Mukanga makila Lumumba asali 300 hectares ya bilanga pe ebele ya maziba ya mbisi pona kolesa peuple congolais poisson Ziko Mukanga na moins cher olingi o bénéficier na ba avantage nyonso oyo président ya ANIPTNC apesi bino adresse ezali moko numéro 42 ya avenue Victoire na deuxième niveau ya galerie infra quartier Kauka na commune ya Kalamu Tolobi Tiboko Yoka. École Bikisa ezwami na quartier Kabila 2 na commune ya Kisenso ezali abandonné pe kalate ekoki kokweya na érosion o ezali komata makasi ba notable ya eteni oyenguma mokonzi Kinshasa babeleli na tina ete bakonzi ya mbula matadi basala attention na école monene o ebimisa pe bakonzi ebele. Réhabilité na première dame Denise Nyakiru Tshisekedi école Bikisa na commune ya Kisenso ekoma abandonné pe makambu ya ndenge na ndenge ya mabe ekoma kosalama awa nzoka ete lo monene oyo ebimisa batu ebele ya minene ekoma nango enclavé po nzela ya malonga ezali te danger monene oyo ekomi menace mpo na ekole ezali bopusani ya érosion banotable ya quartier Kabila D nde basalaka nyonso mpo na kobundisa érosion kasi makoki ezali te ekole monene so ozwi yango kitomesa mosusu eza likolo mena kitomesa kuna babongisa awa kutu banda maa Denise aya amata kutu bangomba o bambongo epesama balia na bango so mati kuna omona ekole érosion kuna toza na difficulté ya makasi nzela mpe eza pete donc tosenga vraiment na président Fati Beton ayo tele biso balikambo amata donc toza ta makademi esalama awa makademi esalama awa ngomba érosion esalama surtout toza na période ya avril o mbula omona okutungeza bweza ne bande mbula se bande donc moye te banda ko mukanaka na boye banotable ya quartier o ya commune ya Kisenso basengi na bakonzi ya l'État bokobi ya projet ya réhabilitation ya école Bikisa ne mo pasi ba autorité éducationnelle nge basala ki faut ba déplacer projet qui nous sana kitomesa il fallait que nos école primaire kende kuna donc mais bon l'air ba yaki pour inauguration hôtel nini équipe ya Madense yaki ba matisa ki drone mais basomba mona elo mode
ba metsi drone ba la réalisation ndenge projet salemaki mais projet salemaki awa teke salema na kito mais alors tout ça biso to bon to landi yango te mais to lingi que non oya biso ezala réellement ba tia biso na programme réellement comme ça ba zwa yango biso mo to zali wana attaque ba notable to ko sala suivi nango to ko encadrer bato ba ko travailler comme ça to travailler na bango longo comme ça peut ça fouille mo wa malamu désenclavement ya école na kubungisa kanzela de la paix pe kobundisa érosion pona kopesa elikia ete lo oyo ekokoba na mosala nango ya koformer jeunesse nde bosenga ya population tolobi tibokoyoka voyager na mikili ya poto ezali soldat na agence de voyage tour du monde service oyo ezali kopesa visa na moto nyonso oyo alingi kokende États-Unis Canada Europe pe bipai olingi ezoumela Canada azopesa visa Canada soki kuna esimbaka te popola makolo yaka kotoyo po temes ezali na code ya déverrouillage po ozwa visa moto a découragé otendeko projet na yo ya kokende Canada États-Unis Europe pe bipai na bipai ezali toujours possible et réussir soki osali confiance na Tour du Monde Service agence certifiée o ezali spécialisé na ba démarche ya visa pe prise en charge ya moto nyonso alingi ko voyager. Quand on connaît et quand on ne connaît pas on apprend. Tango kuna bazali ko beta banzadi na temes toro toujours poso elekakate kozanga ko accompagner ba lauréat visa Canada, États-Unis, Europe n'espace Schengen, Chypre, Turquie pe bipai na aéroport. Yoyaka pesa biso ka confiance. Ndenge bokoki komona na misu ba lauréat misatu bazui visa Canada kati na bango coordonnateur ya Tour du Monde Service oyo akei ko renouveler ba contrat na ba partenaire pona accueil ya ba client TMS sima ya kozwa ba passeport na visa Canada direction aéroport international ya Njili TMS likolo TMS tala bandeko na Canada mboka malili na esengo Cordo wana kata Canada ndeko mwana ya Kinshasa pe ya Congo démocratique kobuka na te yaka na temes po awa irataka te tozali na numéro 5151 ya balabala Kasavubu quartier Matonge 1 na commune ya Kalamu na temes visa nde visa tolobi tibokoyoka bokono ya misu na mino ekomi kozwa lobiko na bokasi ya fondation Oila na nzela ya clinique ophtalmologique pe dentaire superoptique ezomi na rond-point Ngaba esika bazwaka transport ya Zando eloko na eloko ezalaka na ngonga nango soki lobi ezalaki milelo ngonga kozwa lobiko na bokono ya mino pe ya misu ekoki po fondation Oila ememeli bana ya Kinshasa ya basi pe mibali na bakongole nyonso ba matériel ya génération ya sika pona kobikisa bango na nzela ya clinique ophtalmologique super optique oyo ezali na ba service spécialisé ndakisa ophtalmologie pona kobikisa bokono ya misu ata oyo balembana na ba matériel moderne oyo bassoin ezali kopesa malokola kaka na mikili ya poto bongo balinette tozali na ba verre progressif double foyer pe simple vision ya ba marque nyonso pe pona ba bourse nyonso traitement ya ba verre photo gré anti-reflet photo max pona bakumbi mituka bakumbi wewa ezala ba basalelaka ba smartphone pe ordinateur ezosalama na super optique esili wana te mobange na cabinet dentaire moderne pe ezali maladi ya minu esili kozwa lobiko na ba équipement ndakisa fauteuil moderne oyo ovandi neto mati na cheval pasi bosana lobiko ezali koya chirurgie dentaire ya ba sorte nyonso ezali kosalama minu ekatana osekaka lisusu te awa minu ezali kozonga mobimba pamba te ba prothèse ya ba forme nyonso ezali kosalama soki minu ekoma salite super optique ezali kosukola pe blanchisserie dentaire ezali minu ezonga kongala lokola mapata radiologie dentaire pe ezali nyonso na prix ya bana mboka adresse tozali na rond-point Ngaba en face ya station Kobile esika bazwaka transport ya Zando maladi na yo ezwi lobiko tolobi tibokoyoka tokoba kolanda magazine kina vya lelo na communiqué nécrologique oyo communiqué nécrologique famille Louadio Perodi Louadio mosali na canal Kin télévision bazali na mawa ya koyebisa na baninga pe bayebani liwa ya papa penoko na bango
na kombo ya maître Ricky Louadio o azongisaki bomoi na nkolo le 21 avril 2025 na hôpital ya Mama Yemo kolandisama na maladi ya ngonga molai. Programme ya matanga epesami boye. Vendredi 11 avril, veillée mortuaire na salle La Grâce au Izwami na avenue Victoire, musikate na maison communale ya Kalamu na quartier Matonge. Samedi 12 avril 2025 na ngonga ya 8h, bobimi ya nzoto mowei na morgue ya hôpital ya 51h, pe na 9h exposition ya nzoto mowei na salle de grâce, pe bobandi ya cérémonie funéraire kino 11h nde nzoto mowei ekolongwa pona kokumbama na baro ya Matete na 4e rue Lumete esika asilaki kolapa seleka lokola avocat pe asala mosala na ngonga ya 12h nzoto mowei ekolongwa baro ya Matete pona bokundami na cimetière Éternité Nselebambu na bozongi ya cimetière na ngonga ya 15h ben ya consolation ekopesama kaka na salle La Grâce ezwami na Matonge. Communiqué oyo epesami na moto nyonso tika ete molimo na ye epema na kimia. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Awande Kin Live suki tozalaki na sengo ko présenter bino ango pe totondi bino pona bolandi sima caméra ezalaki Patrick Asimba. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.